Nyonso akosala fete. Comment ozosomba bandako, bazotonga, me balabala na bino eza saleté, otika boza ministre makambo etali pays. Finalement, yango nalobaki kengabi, ah, est ce que ata soki oza ndoki, okosokola te? Bandeko na bwa mitema mabe makasi. Tala koma bitumba eza na Goma, na place bosoma mindiki, boke kota losambo na basoda, bafuka moto prie Israeli. Yango wana bitumba ye, batiki Nzambe, balandi na mindu minduki. Mama e, bato oyo. Donc seke ntina losambo na stade eza su te. Yokanga très bien. So ozokanga nde naloba, kotia Nzambe na buzoba, makambo etali su ye te. Tia Nzambe na makambo eza sérieux. Conseil na kopia yo, eya na eloko kolo mokili alandelaka te lokola kodéfendre molimo elongwa lifelo ekota lola. Eloko eza partout na Afrique nde place na kamwaka yango. Moni nga, ata otangi na Afrique, okomi nani devant minde na mona bino kaka bazo bazoba po kobangele eleka. Je vous retrouve, fidèles téléspectateurs, pour une nouvelle année 2025. Une fois de plus, merci de vous savoir si nombreux. C'est Gondivar, ah, avec José Lokamati, votre chaîne de télévision. Obolingaka Mingi. Bon, continuez à s'abonner. Hein, donc, boyebi ke ngata tozongi boye mambo bien. Ezali une fois de plus, boyebi kaka misala eleki ebele mingi. Yango ba absence ezalaki, mais cette fois-ci, nous sommes là avec vous, avec bien sûr ce mois de février to développer une fois de plus, tokotisa mayele mpe toli ya pete ya sika ekota mpona mwa oyo tozali ya février. Voilà pourquoi toza na invité na biso oyo azosala biso bolamu mikolo nyonso, c'est le pasteur John. Ngai abengaka ye toli ya pete mpo toli na ye ezalaka nango makasi te. Il suffit kaka comprendre, okoti na bain, histoire esili, makambo évolué. Alors topesa ye na mbote. Pasteur John, mbote na yo. Bonjour, mon frère. Bonne année. Merci na yo. Merci. Alors en vrai, tosolo yango mpenza mobimba. Ngai na kotuna santé te, mpona mo déjà nyonso eza bien. Très bien. Mais moi, inquiétude moko naza nango, la RDC lelo toza agressé par le Rwanda. Yo oza mosali ya Nzambe, yo oza moto opesaka conseil. Alors, par rapport à makambo yango, ndenge ezokendele, omona yo ndenge? Po tozalaka clair, elamba te eza cher. Soki olingaka kolata yango, totika na sanduku, ebimisaka buibi, on dirait bilamba nyonso non normal. Elamba obimisela mbongo, ezalaka nango confiance, okende yango feti, tiaka yango à part na bilamba misusu. Malgré tout, nyonso eza ya yo. So ozo kopela, ona oloba wana na banda mpo bacomprendre, bilamba nyonso somba eza ya yo. Ya na elamba mosusu avolata, oprépare yango mpo ebiki na bomela yango nzoto. So nalati yango, epesanga va valeur. Mais nyonso eza kaka ya yo. Mais wana soki olati, ebimisa koma di différent. Okende yango na baplace oso babengi, soki atake mutu wana ola olati elamba na kosangisa yango na bilamba nyonso te. Repasaka yango mingi, ezalaka toujours ya propre, ezalaka po oyebi te okau yandanga bien. Lelo na Congo, tozosepela na oyo nyonso Congo ezopesa biso, mais koluka kopesa Congo valeur ezopesa biso bomengo, tocoli. Mpona nini? Yango tozodéveloppa. Yokanga très bien. Ndeko na nga, nga fa tokóma ti na Est, tobanda nde a awa. Yoko makambo na oloba no awa, moto akoki kobela, mais eza na baparti mosusu soki obeli balendaka, mpo soki osakani, danger ye libe libela. Maladi mosusu akobela, babi te aobelama na tanda, mpo mpasi eza mosika. Mpasi ya lokolo na ya kingo différent, bazwaka mingi ya kingo en charge, mpo yango nde basa nzo ya nzoto. Po kingo ebombaka mimi makambo tuna kope kopema. Yoko makambo te oloba na lisasi mosusu ezwa na lokolo na loboko, bake bakati loboko, kobi okobika. Mais lisasi soki oti na mbunzu abuo pia, nayebi te soki ozokende. Ezokende. Landa kalikili mpe pete, toke malembe. Tozongi na likambo olobi na ngai ya mboka. Yokanga, oyebi eloko nyonso avo olinga, faut convaincre yo. Yokanga, tosenga Kongo te, toya Kongo selo Nzambe ndenge atya biso a awa. Na oyo azwa, na oyo azwa te, mboka na biso ya yango oyo. Soki otali bapiakere bafingaka Kongo, mais mpona basanga bakendaka na bar, bame bamelaka oyo ayini mboka mono osala ekonzo ti mokolo kosimbaki akimi. Bapiakere yango balelaka mpona mboka ezonyokola bango, mais tana na mpoka soki bazwi, bakendaka na eka ekala, batiaka nzembo kaka ya bakongole, yango nde babinaka mpe. Me na ntongo balamuka su bale baleli. Soki ozo comprendre. Ezokota. Landa calcul opete, okoluka soki oyeba mabe eza wa wapi. Nazokende kaka na kodécortiquer sikoyo. Part ya population eza part moko bazelaka lokola mama azolamba fufu apesa ba bana. Mwana kozala aza na 1000 francs na ye, alie na kobatama to alie te. Oyo ya ndako nde atielaka motema mpo tobotama a awa. Sani ya ndako eza lokola pe pays. Kolamba mama ministre, mopesi mbongo papa président. Toko makambo na aloba. Ya pete. Sani oyo batielaka biso misala tosalaka. Okoza yaya na leki baza famille moko mais telele badi différence selon âge. Mwana 2 ans koleka 3 boule te. Soki ozo comprendre nga. Mais ça notika na mbongo apa ya papa. Yaya 14 ans pa kozala na fufu ekokokana na ya 30 ans te. Mais fufu euti na sana mutu moko ekabolo di différent. Boka kuro. Biso tu na Congo soki otanga sala mosala bakofuta mingi. Soki otanga mpe tanga bato ba commerce sala mosala ozosuka. Oyo ba journée mpe tosuka wa wana. Yango nde esaka ambiance ya Congo toleka biso nyonso totambola. Yokanga nazokende mpenza bapesanga matoi. Frère yokanga. Oyoka eza très important. Mabe euti wapi? Tokende kokunda mpasi mosisa mabe eza. Ndeko nazongeli soki nalobi awa. Elamba osombi cher fo olengelaka yango lere nyonso. Soki ozo négligeaka yango ozolalisa yango na place bilamba nyonso ya normal eza, akozala desi mpe kokamwa abebi avant baninga. Elamba obimisela mbongo soki ebebe esalaka susi mpo mbongo ekenda wa wana. Bilamba nasomba na tombola ebebebeba te nasombaki na prix moke. Ya moke we. Soki ozo comprendre. Sikoyo na Congo, ore bato bazolia mbongo ya pays bazala na susi ya kilo, bakabela yango babolo toliaka susi ya pays te, mais tozoyoka kilo koleka ba bango. Na ndako na oloba wa. Olandinga très bien. Ah, Pasteur John. Eloko fo bandela po eza pele important. Biso bilamba tombolo tolatamaka mingi te mais toza na souci ya kolo nzoto malgré tosomba biso moins moins cher. Tozala na souci alata biso ata na quartier po tobeta tolo alataki bi biso population. Tozalaka na souci ata toleloko to Congo tikala biso po eza mboka ki kilo. Parce bango baliaka mbongo ya pays babima bilamba cher ya cher. Partout na fête biso totali moto aleki ngai ye yeyo. Soki oza comprendre makambo na oloba. Ndeko. Koma osombi elamba cher orola toketika wana sanduku. Osundoli eboti bambwengi mbwengi. Eboti mbungi elamba ebebi ti. Mboka epesi yo bomengo. Ozongisa yango remboursement ya banzela makambo tu bonégligea. Bandako bozotongaka na ba 3 millions 10 millions na ba voiture bozosombaka bokotambolela wa wapi? Komo kozala na soni te oke na poto bamoni yo na mbongo ebele oke na Angola bamoni yo na mbongo. Bazomona ke Congolais seke pays na bango eza na mbongo. Mutu wana ntango akomona influence ya mbongo na nabeta tour na pays na bango. Ntango akoya nzela ya bidenda bidenda. Ye kutu mutu wana mpa na bango aza na mbongo te mais mpa na bango kitoko. Ozomona calcul te ebalani te. Soki tokenda na makambo etali pays bongo tozonga sikoyo na guerre. Soki nanu biso na bino mpesi tofandi tolingi te ya guerre tokokipe nde ndenge nini? C'est ça, c'est ça le problème, c'est ça le souci. Guerre eza musika. Yango nayebisaki yo pasi ya linzaka na ya kingo eza di différent. Kingo eza lokola capitale. Yango nde esalaka nzoto landanga bien. Kingo eza capitale, centre ya pays ezaka mutu. Mutu nde base ya raisonnement. Capitale nde efandisaka mokonzi na bato mpo bazwa décision ya pays. Lubumbashi eza lokola lokola gauche. Kisangani lokola droit ya droite. Bakongo lokolo loboko ya gauche. Bandundu loboko ya droite. Ba Sud Kivu ba wapi wapi wana michopo. Nyonso esali nzoto. Yoka kuro. Pasi ya est tozomona yango pete mais ezaka ya biso. Oyo azalaka na linzaka pasi akendaka fete ataka sapato te mpo lokolo pa pasi. Ata mona lipapa. Tozo comprendre. Tokomi lokola Congo kota est ekomi lipapa. Tozozwa ngo na valeur mais neti te. Lokolo mosusu ako déranger akendaka na hôpital bakata. Nde ba idea bato mitema mabe bakomi soki te bateka mboka. Totikala ete eteni. Or faux. Tokotambola na beki pa pamba. Toboyi beki. Okoma vadio, okomisa Congo vadio. Loko makambo na oloba. Toboyi beki. Loko eza pota lokolo to négligé te, eza nzoto na bi ya biso. Bango balingi so makambo ezalaki na kingo nde baolela yango mbango mpo capitaine nde baza kozwa pays nyonso. Soki ozo comprendre calcul na oloba. Yango mwana nazopesa conseil ya. Biso moko na Congo ba traître. Nazoloba polele. Tango tozobake mokonzi alingami te bato baotya tembe. Mon frère, ndako eza na fuite okobunga te. Yokanga totondisa ba bidon na ba mai. Koma bidon soki otondisi okomi na tongo omonaka esili mai so omona batoki. Seke lidusu eza na na se. Exactement. Okozala motoki ya pamba, ozotokatoka ntango obambi lidusu te, mai ekosila nyonso. Oui. Toza na difficulté eza na est. Soki tobeti yango kara pe kolala. Ba responsable wana bazwa conscience que terrain mboka ezokende na danger, tofanda toluka nini tokosala po tobotola mboka. Bango kote mokonzi ozwa idée na bato misusu bakuna na pokwa fe feti. Ok. Ok. Kaka kobakisaka bandako, kobalaka basi, kosala batapage pe ezokende. Comment okoleka okende kotuna voiture esika batekaka na basendo na bapremieri, okende kotuna bavoiture na bamagasin, au moment où avolonga na ndako na yo tokóma na esika batekaka mituka, banzela kobukana ebele, mutu na kokalkule te kata na somi na kotambuselela wa wapi kaliki peut-être nokuma wana nsima ndako. Ndeko, nazolobela makambo soki nga tambola na Congo, bisika oyo toyebaka ezalaka pole na ndako babola nyonso koteka, batya makadame, bateka nyonso. Bazotongaka baimmeuble, bozotengela nini? Banzela eza te. Nakomi mpo natamba na Kisasa, so naokende misu mpasi, ondire bipoti mpo saleté ele eleki. Nalobela po sérieux. Oui. Oyebi likambo ya Congo ekamwisanga. Tolingaka Congo mpo na bomengo te. Tolingaka Congo mpe eza pays na biso. Tolingaka Congo mpo atanga naza te, bato mosusu bakozala, Congo eza na valeur. Place oyo ebomba yo, ata okende okóma Canadien, Brésilien, Angolais, sukasuka likambo ya Congo bando tuta na sa motema koleka. Eza ya solo. Tozwa mika mikanda bato même na TikTok yango. Kaka nakobima na nga Américain, nakobima na nga Hollandais, Belge, nayeba monoko wana efanda po nyonso tokokende na wanga na RDC. Mais likambo ya Kongo kasi ezokende na mpasi, nazoyoka koswanga koleka mboka oyo nafa nafandi. Exactement. Place outa. Exactement, source moboko euti wana. Nazolobela makambo ya sérieux. Nga ata nakomi wapi, banome nga mokonzi monene na pays wana, likambo ya Kongo bando esonga kaka koleka place oyo batyenga po base eza kuna. Soki oza rescapé, okimi mboka bongo, bandeko na batata mwasi bamema na bobebe, bazokemba, ozotala kaka boye. Vraiment. Bino bakonzi oyo banoma bino na président mpona kobongisa baquartier, ate bofandaka te, bandeko na bino nyonso bazaka kuna. Est ce que bino ko bofai na Gombe, bandeko na bino nyonso te bazalaka na Gombe? Te. Et alors? Ya Gisensu mpe bazali, ya Makala bazali. Ndeko na ngai, likambo ya mboka oyo eza likambo ya prière te. Botika Nzambe ekalima na makambo etali Congo. Je te dis devant Dieu. Mpona nini? Yokanga, so oyoki nga original, nga likambo etali pays nakotia so na prière te. Yokanga. Bandeko, toka malamu, toka malamu, tolia. Mboka ebebi te. Nazoloba par amour. Congo etikala kobeba te, eza nde biso bato toza na kati ya Congo, mayele na biso eza mabe. Toza bato oyo tozovivre na double face. Tozolia awa, tozopwata awa. Tolingi mboka oyo tofandeli te. Tozotrahir pays na biso moko so disant que tala, nalobi comment Français abenga nga nakende kofanda, beta nga diabo ke yina autorité moko aza na mboka, asala mabe mpo totya yo na ndima au moment. Tala, bolanda berere, bamindele nyonso to bakwesa baafricain. Tous les présidents bazalaka na Afrique, obanda kala ti lelo, oyo ya malamu babomaka kaka o dictateur. Libye ye wana ezalaka kitoko na série ya Kadhafi. Baboma Libye, soi disant bapesa indépendance, Libye mpe bati le lelo. So ozo comprendre kote balekisaka banani tu, baboma baLumumba, baboma baSankara oyo bazalaka ya Thomas Sankara. Na Burkina Faso, we. Soki olandi baprésident nyonso bapesaka Afrique kilo, baboma nyonso. Ezala muse baboma. So bamoni ko oza na idée malamu, bakotika bino à l'aise te. Ebongo Congo oyo etonda bomengo koleka mokili mobimba, tokozala à l'aise nde ndenge nini? Bazoyaka na idée ya kopekisa lokola balingi bitumba te. Bato bazo appuyer Kagame nyokola Congo minde. Mindele. Mais ntango baleka na TV, bamoni caméra, bafente lokola bayebi te, bazokama ye Kagame ozosala boye po mpona nini? Ntango bakenda pembeni, kende. Biso so tolingi toagir, bazopekisaka, bakosa tozela se CPI. Baninga bazoboma bino, bino bozela CPI. Koma bitumba eza na Goma, na place bosoma minduki, boke kota losambo na basoda, bofuka moto prie Israel. Yango wana bitumba ye batiki Nzambe, balandi na mindu minduki. Mama e bato oyo. Donc seke ntina losambo na stade eza su te. Yokanga très bien. So ozokanga nde naloba, kotia Nzambe na buzoba, makambo etali su ye te. Tia Nzambe na makambo eza sérieux. Conseil na kopia yo, eya na eloko kolo mokili alandelaka te lokola kodefendre molimo elongwa lifelo ekota lola. Wana base ya makambo, atia yango motema mpe afungolaka miso. Oyo nyonso eza na mokili eza bafutilité. Kozwa ya mokili, nga moko na koprovoquer nazwa. Ete ozo comprendre? Oui. Mayele na ngai nde kosala ke nakoma moto ata natanga to te. Eloko wana Nzambe akokuta su na part na nga te. Nga naboyi kobima na ntongo akotala nga nalali nzala kamwenga. Soki nakufi ayambi nga bolole yaka nokima na mokili ozalaki to zoba. Welema. Toli epete. Ozo comprendre nga très bien. Ezokota. Boko makambo na aloba. Naboyi te bokokende na palais du peuple, bokokende na veme, bokende na stade. Bokopriele ni nini? Sujet nini boza nango? Nzambe atouche motema ba Rwandais ou bien ndenge nini? Boza bosali Nzambe atouche motema ba Rwandais, bosali prière ya buzo, ya buzoba, bo jeûne pas pamba. Likambo etali Kagame ezaka likambo bobangisa pe pambanga bongo makambo esi esila. Prière koya na 20 mai na bakamanyela kuna basaka olataka ba drapeau. Tala yoka ngona ba prière hypocrisie. Ou bien boyebi te balakisaka bino. Nazo ba clair. Prière kolataka ba drapeau nazo monaka bosimba simba ko bolingi Kongo koleka biso nyonso. Wana buzoba. Yoka nga très bien. Soki ezalaki lokola volcan ebimi. Ezotungisa ndenge esaka na Goma kala. Wana tokobatela likambo ya Nzambe mpo mabele eza ya ya ye. Tokota prière mpo Nzambe motema elembe moto apesa biso Kongo koma su guerre volcan to etomboki. Mpo na biso tokokoka te. Wana tokotia prière mpo Goma esi esila. Na, na, na volcan. Yokanga. Likambo etali lokola oyo naloba tala so bocomprendre nga bokotala. Yaya naza clair. Eza lokola voiture na osomba ekufi ozokende na prière ke ebonga. Kende luka pièce change makambo esi esila. Likambo etali Kongo mpo bitumba esila. Tokende kosomba minduki toya na bomengo na place ya koyibaka yibaka. Bobakisaka basi ba voyage ba ndako. Bosangana bo batin. Bandako tokosomba soki kimia ezangi okokwea na bombe. Tosangana tosomba minduki oyo tokotya po tala. Balobaka nini? Oyo alingi a préparer bitumba asomba minduki. Pourquoi ba pays eza na minduki ya makasi babundisa yango pa pamba te? Russie ye wana nana katela lisolo ya CPI. Aza te? Ya Poutine. Abomaka mikolo nyonso moto akokotela ye. Aza te. Aza na minduki omeki ebe. Ebebi kaka bango. Etala biso awa président africain kasi akosoli ba. Bokende kozwa ye CPI. Ata kino ke tobima bazoba mindele likolo ya komonana mpo minduki ya malonga eza te. Biso moko mpe baafricain tozalaka ba traître. Ata oza na pays na yo bapesi yo 100 000 $. Soki mundele abengi ata kabeli oko ya 3 000 $, omoni kaka posa mundele nyonso koloba fo yo koboma moninga no africain. Eloko eza partout na Afrique. Nde place na kamwaka yango moni nga ata otangi na Afrique. Okomi nani devant mindele na mona bino kaka bazo bazoba po kobangele eleka. Nga nakomaki na poto. Nakami namoni mindele kizengi bazosenga nga biye yaka pa na biso koma na yo depuis okoma moto. Mindele amonaki ya kosenga na poto babolole wana. So bayaki awa. Ye kutokitaka na aéroport bazopropose ya kosala ya kosala. Yo mona teke fille ya Kisasa akondima bima na posa mundela bose bana ofele sa pese 100 francs. Ke yo moto osala ekanga lupango honore mazaka na kindumba ti le Ti lelo. Ozoyoka ngai. Toli apete, ouais. Naza clair. Yokanga très bien. Mokolo tokotika idée ya kocéder mboka na bapaya likolo ya kitraître, makambo kozala bien. Kitraître nde ezoboma Congo. Congo elingami te. Tala naloba wa noir sur blanc. Mon frère, makambo ebele rata na Congo soki te likolo ya bacommission. Bato basalaka kaka baliaka mbongo ya leta. Bazondima baliaka mbongo ya leta me mboka ekufa. Moto akoya auti libanda na ye na 3 millions de dollars nangi nasesa eloko moko epe esunga mpe pays na nga mpe nazwa part. Ntango bakotala ore bandima mpo esunga Congo bango bakoki te opesa ko commission. Ministre azwa ya ye, oyo azwa ya ye, mama na nkele azwa ya ye. Soki bandimi asala aide no bakongole bazali na chômeur bakoti misala. Ntango okopesa misala bisika biso moko tokokoka te kwa mindele bapona baintérêt na bango. Bakobongisela bino esika omoni Kongo ezwi ki kimia. Tambola partout na monde mboka ebonga likolo ya bato motema boboto. Même États-Unis eya na bato mosusu azalaka américain nginda akoti mbongo asaleli yango mpo l'état agréé ye azwi part moko azosala soki otali opesa kaka lokumu ke États-Unis ezomata. Nzoka nde baindividu na baindividu babudingi ebele eza na États-Unis moto atongango Donald Trump. Donald Trump, ouais. Azalaki président te, commerçant masala lopo esi esimba. Po comprendre awa na Congo soki opesi eloko malonga fo bapekisa olingi oganye koleka bango. Yango bayibaka na leta basi basi bazemi kobotola basi kolia na bakapela. Tala bazomema mbongo na buzoba mais mpe ezokende kokweya. Soki ozocomprendre nga. Ouais, ouais. Alors Balati président buzoba moko ezanga ti eloko nga na regretta kaka. Na Afrique, mokonzi atikaka bapesa conseil te na bato. Mokonzi ya Afrique, yo nde kozwa badécision. Bato nyonso batandemi meme tozodirige bango oyo yo. Soki otiki bango na bopete, bakobangaka yo te. Ndako moko te soki ezangi fimbu eyaka na bani. Tala, ndako faut ezala na fimbu mpo bazemi ya bana basi ya buso ebeyaka te. Soki oza na fimbu te, koyamba bazemi moko ezanga mibali likolo kobota kolinga ba bana. Olingi baministre na badéputé na kofeta nde babomile mbo mboka. Très important. Nyonso bamabe te, mais quelques-uns. La plupart bawana babangaka mama. Ndeko na biso, faut ozala na rigueur. Kobongisa Kongo eza classe te. Motema, soki oza motema boboto, mpe yo ekobonga na minute. Ngai na faut tolingana. Il faut na banda bacalculs te. Nalalaka na Mbinza na Gombe, mais comment nalekaki kota Bumbu, Makala, Livulu, nzela eza te. Mpona kosala nzela ekota na kati ya bima kuna mpe ezala facile, mabe eza wa wapi? Ata ngai na kokende te, toza na souci, eza mboka na biso, topesa yango valeur. Lelo te, lobi te, bato baza na idée oyo te. Koyiba kaka, boke poto koyiba kaka, bovandi bandako na bino, bozomona mabulu na Kisasa, bozwaka na bajeep na bajeep, koyiba na koyiba, kobalaka basi ya bato, kobotola basi. Kisasa ekomi lokola zamba moko be basundolaki, ele eyaka sikoyo ekima kote so kokende babo marché, mabulu lokola piscine. Mambo solo, Kinshasa nzela otambola ya sute. Banzela ekufi kufi, population azosubir conséquence akanaki te. Okoremarquer sikoyo biso nde tozolata souci ya mboka, mais toliaka mbongo ya pays. Te, problème nde yango wana. Baza ata kuna te, ata bazoleka, bamoni mabulu kaka, mbongo bakopesa ke nango nganda. Bakoma okeka sele, soki alingi arenye, azwi basi bake po poto. Te, mikolo bakoma na Dubai. Yango naloba kaka, abimi banda Kisasa nyonso akosala fête. Koma ozosomba bandako, bazotonga, mais balabala na bino eza sali. Totika boza ministre makambo etali pays. Finalement yango nalobaki ekengabi, ah, est ce que ata soki oza ndoki okosokola te? Bandeko na bwa mitema mabe makasi. Tala, je vous dis avec amour, eh? So tovanda na pays, toka mitema minei. Mpasi mingi ozomona baninga eza biso te, pays. Mon frère, pays nyonso okende na Afrique ebonga te, ezaka lokola biso. Angola namonaka mpe kote biso edindaka mai. Angola komonaka nde Angola ebeba mpe partout. Bokende okuta babolana, baolela baki biso nde toa teti. L'État apekisaki tofanda awa, tovandaka biso moko tolinga. Tantôt bakima kofutela kote ya cher, basala quartier na bango babidenda. L'État ntango ataka bi tokozwa bino en charge te, mais kende na bandako wana babindaka metala kolia bana centre kwa na po na poto. Awa nyonso mabe, kolia mabe, kovanda mabe. Centre ville kote tobetelaka toloke, soko filme ke olakisaka naza na Gombe, kende ota babala mosu etondaka ti lelo ma mai. Towana elanga mais maziba. Nani akozwa so ya tolobaka polele? Bakokomba nzela ti bazwi basali ti babimisi na nzela, batie pembe na macadam, eréduire nzela, ekoleka. Lobi mvula ebete, ezongisi na terrasse, mosala pu ya punda. Na misala, bato bakombaka ba 5000 francs mpona kofuta bango kaka. Bozela, mbongo eza te na leta, oyo bango akoyiba nde mo emonanaka. Problème nde yango wana. Nalobi na yo, nga nakotikala kotia Kongo na mabondeli te. Soki oza mosala Nzambe, otia Kongo na mabondeli wa motema mabe. Bino nde bozoloka pays oyo. Ube bosala nde prière, babebisi Kongo, Nzambe alongola bango, atya bato mala malamu. Pembe na mokonzi, bato mabe baleki mi mingi. Mokonzi ya mabe azalaka te, azalaka na souci mandat na ye kende be, population betele maboko. Bato nde ya tya baza double face. Bakutani na bureau ya na mikanda, baseki ere kopesa bao commandement, basala babo baboyi. Soki mokonzi maloba nde ezangi autorité, soki valeur ebe ebebi. Zala na cri ya lion, ata ndeke akitaka te, mais soki agangi fa ba abanga. Exactement. Na cri de lion. Wana toli ya pete ekei directement mpa mokonzi ya mboka. Toli ya pete makasi, mais très important. Kongo fe memama lokola mosala soda oyo azalaka capitaine ata aza na 20 ans. Soki oza jida, oza na 50 ans, soki capitaine kaka yo, salut au drapeau. Na age aza mwana, na pete aza mokolo. Oyo oza président, azala nani, azala nani, tala kokataka teke baa badoyen azalaka te. Doyen eza nde moto okomi na place, il faut bapesa yo valeur mpo mandat ekende ki kilo. Soki likambo na oloba oyo naloba, soki okinga merci, bobomi mboka likolo ya baaventurier. Bitumba eza na ese, minduki kosombela basoda ekoki nanu te. Bino bato ya leta bozomata na podium, bobwakela bamusicien mbongo, bokozala bazoba ti wapi? Nabenga ta bino bazoba. Nzambe na nga témoin, tolingi mpe yo te. Tala, naloba awa avec cœur ouvert, naliaka mbongo ya Kongo te. Susi kaka génération ata toza to ya nsima, Kongo ezala na bien. Valeur. Eya na ndako mosusu bolambi te, me bamasa bezofente ke toliaki. Toliaki. Po bakende na sanga ndenge batyola bi bino, bosanti ke to tovandi boye nzala. Nayebi te so na bani. Très bien. Pourquoi ezalaka oza na moka te, bapaya baye, oke defela bango, ndimo osimisa tyo tshombo po ngai te, me femme etika na ki na kilo. Basentir Bino bosala présence. te. Eh, mama e, oyo naloba polele, okozala na soni te. Ndeni bamono na oketa moninga na Ghana, nde bozala bacamarade kaka baGhana, baCotonou, oyebi bino moko te. Bokende kozala bacamarade awa ndeni? Bamasa na bino nyonso bopimela bango misala, basila nzoto lokola bakenda mama ye. Okomisa bacamarade na bino nyonso kolandaka bino na nsima lokola neti bamiyibi moko boye. Moninga okola na ye lokola ozwa mosala, opimela ye mposo, opesi ye posa, tokomi de makambo ebe. Ebebi. Ozala yo moko. Bakoma baboyi. Yo moko leader. Omona moninga na alandaka, akomisa ye mokala, abengelaka ye basi na bakapela na bakimbuta, zelanga na kwa nazokoya babika kolangwisa na poka, pesa 5 dollar, nazolobela yo. So bakamana bakomaka libanda pays. Yo okendaka na pays ya baninga, otalaka ndenge ezalaka. Mais soki obengi baninga no baya na monto, bamonaka oseki oleki bango na mbongo. Soki oleki baninga na mbongo, bakanta seke mpa na bino eza kitoko. Mais baya mpa na bino, bamona makambo bamonaka na Kongo awa. Mawa. Bakobanga mbongo na bino to babate bato ba bato ya kisi mpe bayiba mpe pays awa na bino polele. Naza awa cœur ouvert. Nakotika, nakotia Kongo na prière su te. Nakotia vie na nga, Nzambe ebatelanga mpo kopengo elingi eya, mpo nzalele eleki. Batela kondima na ngai na kopi na ngai, nakanga miso, natala bango te. Okopana kotonda ya soso na ya matembe so efai na libumu nyonso koto. Kotonda. Nde nazazaka, Nzambe batelanga na diata na ngai, ebombanga mpo na miso ya soso. Nakotaka baninga nde bazoyiba, nakobela esoma pa pamba. Ye prière na nga, tula bato bapembeni na nga, kota elamba basombi te, bayibi mbongo. Kotamba na batricot na biso na bachemise tolukaka pufi, totamba mitakala te. Yebisa madame kolanda libala pa dudu te. Ayibi mbongo na kompani yango, abalimba mbangu. Ngai na ata toza na yaka, tofanda, me bolingo na ngai eleki alia. Alias. Tala simi na yaka nango, nakosa yo wa wapi? Volonté bolingo komona te. Mbongo bolingo te. Opesi 5 mille, mwasi akendaka wenza, kutaka na mwasi moko akema, batekele biloko ebe. Ebele wa miracle ya Nzambe. Mama, miracle. Ba tozalaka 4 personnes, tosombaka sakombe ya loso, me ndeni tolaki, totikaki. Kotango tongo tolamba na fuli munoko, ntango batiaka loso, fo fula munoko. Munoko. Loso evi evimba, et puis loso ya bato ebele, babelisa yango moko moko te, ebima moke, etika yango potopoto na mwa mai wana, ebima lokola potopoto esangani na bali. Komema peye ata boye, bonyokoli biso trop. Naza velo polele. Eza batechnique ya kokóma ntongo. Kolia ya kozanga, bamema yango na prolongation. Kolinga kolia coup direct te, lokola otiaki bino na première mi-temps ministre. Obeti 20. Nga nazwa mbongo na ba 7 heures, mais nalia ti 18 heures. Natali nzala nga bisika nzala, nayebi ke osobisa nzoto boye. Nasi nazweli yo, koforce nga te, eza na lene okende yo. Nasi nazweli yo, soki tozangaki nde mabe. Si nazweli yo, yo omema 11 po totenga 17 heures, tokoma kosanga ko toliaki te. Lingi osambwisa mokolo lokola ngai, ayi bajeune ayo nakokoka yo, sobisa nzoto boye, bajeune ayo kokoka ngai te. Ke bana oyo ya yo, okompa na ngai très bien. Très bien. Nazobetelo bacalcul ya vie. Biloko ngai nasala, bino bokosala Kongo boye te, bozonyokola baninga. Ya na bano polele. Kongo, soki ozalaka motema malamu, okoyinama. Bato basalaka misala leta, balabala mike, kokomba, kolongola, bafutaka bango te. Bango basalaka rien, mboka ezokufa. Yoka basale, naza claire na omarché te. Waka ye azwaka 21, ye azwaka 32. Siko tala baquartier, ndeko, kota telemaka na Izam, entrée ya Kingabwa, otali entrée wana, est ce que wana individu face ya nzela eza l'état? Po population efandi kuna, tofutaka mai, tofutaka courant na te, ozo comprendre? Mais ya makambo sur l'état, faut tala sikoyo tolielaka pays mbongo ni ya nini? Population ezobima, ezozanga ndenge ya kokende mpo nzela eza te. Oyo ya kala bobongisa te. Mais mama yaya te, nalobi tozoya, totambola na bacalcul moko, bato ya prière ou bien. Nga nakoyesa bato basala baveye po bopriele pays boye. Bolimbisa nga na terme, tanto boya mayele te. Olandi nga, okosambela mwa mayele te. Mayele ya mboka eza na modele bokende te. Paro Nzambe akosalaka te, akotikala kosalaka te, akotalela yo. Nzambe apesa motu mayele oyo aza na bacapacité nyonso. Nateya bino mpe naloba, Yesu lokola asalaka mokili, ntango ayaka, ayaka motaka lokola bato nyonso. Kusha liboso Yesu alataka, autaka nango lola te. Ekelamu oyo asalaki nde alatisa mokolo mokili ku kushe. Elatiki abombanga seki mayele napesaki akosala mpe mutu. Lelo mindele bakomi mayele, basali barobo boye te, seke bakomi na mwa peu près mayele Nzambe apesa biso. Tokonti su Nzambe na priere te na makambo etali Congo. Ta priere mpa Nzambe, koma nazwaka mbongo ebebaka nga wana eza envoûtement. Koma Nzambe, tofai na Congo, libulu ebukani kuna, ekomi érosion po mabele oyo ti bato fo bafanda. Wana eza likambo ya priere mpo mokili okokoka te. Me makambo etali bitumba ya Rwanda, biso nde toza na makoki te, tosomi minduki te, tobimi zo zoba. Rwanda amoni biso mpo tozangi minduki, botie mbongo na ambiance peye ekwa po kasa Nzambe esunga bango. Kama touche Kagame na nini? Kama Nzambe akotouche Kagame na likambo nini? Peut-être kaka babokola motema, changer version. Oyebi ezolekela ngai, okoyoka nga merci. Tala basentiment wana, botyango pembeni. Sala prière ya makambo ya vie na ndenge ezokende. Soki ozoli kokima mboka, tia prière nzela ndeke malamu mpo bakanga oto. Botyango na prière wana, boke esambela kuna, bokende na mabondeli oyo. Soki boza wiki, bolambaka de bikolo ezokoka te, Nzambe etya na mabonde, okoma lokola levire. So todame totondaka to kotonda makambo etali pays na aloba. Congo, soki otali 1 na vérité, elingami te kaka na biso moko. Je te dis, eloko elingami kobunga te, yaya. Namona ndako ezanga bakiti, ebonga na TV 14 pouces, mais bato nyonso baa na badivo babi te. Moto azalaka soin, aza propre. Comment bapesi ndako ezanga kiti valeur? Po batali mwasi yango na mobali nde bafandaka na ebonga, mais modèle akombaka, apangisaka ndako, moto asiri ye ye mwasi. Soki abongi ndako oza kitoko, baleki ye na baTV na bakiti, mais bazobanga yo soki aza koleka biso nde bapeye miso ezanga ntina, ekomi kilo. Biso ata toza nango, eza lokola tato ayaka na kwiti, ayebaka te bamemaki na pusu. Ndako na ezalaka deso deso ya masuba. Bakolele soko yokinga limemia eza kotanga te. Limemia eza valeur ya mutu na libota, ezalaka motema. Namona bato baleki basala ye mabe, me ntango azwi, alobi te, nalimbisi bango. Papa alinga bakolela place mosusu te, boya kozwa. Apesa baleki bakope mbongo, kutu ye moko moto aboma nzoto, azwa, aliaka bongo te. Mwana ye abelaki 5, mama kulutu 10, bakota mwasi ndenge moko. E oza zoba te, atali kaka tout est va vanité, eza bayebaki kaka te. Nde eloko wana ezangi na Kongo. Nani akozala na motema oyo? Bana batata basi, bamama leki bafandeli na ndako, yo obimaka ntongo, bango bafandaka. Osombaka bonima, otalaka TV te. Donc soki olingi otala match, faut kima bango mpo bazotala théâtre. TV na moke, etala match na ba na balabala. Oyo kompa mosomba bango abo abonnement. Nana kozala motema boye, opie mbongo biloko, mokutisi biloko yango, mwasi bake nalongola su mpona bapaya kote na yo. Mwa eza te matielo moke, mobimisaki mbongo ebele. Nani azali yoka makambo naloba? Motema wana, nani aza nango oyo akoloba te mpo na bango nasala boye? Ministre, député, kingani fo na babourgmestre miyibi. Balisaka bibalisa balisa, baliaka bambongo. Mabala DV. Bandako nyo bazika so bandeko basakanaka, leta atika, ekomi kaka batie batole. Okosa bato, bato nini bateki? Bato basomba na balibanais nyonso. Bozotekateka na bomengo ya Kongo, bozotya wa wapi? Bozocoincer population. Jamais basala réunion ke basalaire ya bacongolais eza combien. Jamais basonganaki bakende otala balibanais na baindien, koma banyokolaka bacongolais. Jamais basala. Ere élection ale bakomi koya lokola moto biso mpe nzala eleka, lokosi eleka. Triko moko bapesi, okende yango feti te. Kutu triko yango élection eleko na monene, ozokumisa ezalaka yo, ezalaka yo, ozobimisa macombe yeka na ti, ezalaka yo alataka. Oza bamama nazoba, elekelanga makambo na aloba. Si 4000 fo bakosimbisa, soki 6000 olali komata bisi, kopepaka drapeau, aleki ye, aleki ye, ozolekisa député moyibi oyo. Kutu soki bavote, amonanaka te. Mais bayaka pe te. Ndeko nalobelo polele. Bayaka jamais na base. Bayaka sérieux. Ouais. Mboka ekufa. Nalobi eh. Keba na mboka oyo ba autorité baza na orgueil. Ebongaka te. Place lofundo eza concurrence eyaka. Un mokonzi. So so mokonzi chef de l'état te. Yanga nazaka innocent pour tout le président Congo ba mabe te. Bato atya nde mabe. Yokanga ministre député bourgmestre kingani. Soki ba autorité wana ba na fier bakolinga makambo marché te. Un mutu te koluka mosala soki aza mwasi faut babima na ata aza na lia na alliance. Oyo naoloba vérité. Wana ya solo. De deux esengaka l'état akozala na fierté, hôpital badocteur bakozala na fierté, bakoboma malade ebe ebele avant batraite faut bamona mbo mbongo wana mpasi bato ozokufaka. Landanga bien. Trois, école maître soki azofutama mabe, bamadame bana balesheki nde bakomata, balingaka bana mayele te. Soki oza mayele okopesa nga nini? Ye soki opesaka oyeleki akaye otyeka 5 $ leka classe alelo esili. Tala bazoba mamati ezoyebana bafruit ya misala. Seke biso tozalaka baillettré, baillettré na biso eza lelo bauniversité ya kala. Série nga natanga série mpo bato ya mayele balekaka. So osinga osongisi nga lelo, naza mpenza lauréat. Bato ya lelo, moto azodouble trois fois, motali mayele asala yango, babiso ngaka wana lelo na doublaka susu. Lebela mbongo wana jamais. Na politise te, naloba na mawa, bobebisi pays. Guerre ya Rwanda ekoki kosila, mais bolingo ya mboka, talaka Kisasa. Soki bolingaki pays, même Kisasa ekozala modèle oyo. Bonéglige nyonso, mais toza na tout. Mabanga ezali awa, nyonso ezali awa. Bamboka bapangu soki otali makambo mosusu eza te, mais soki otali nde batongi koleka biso na Badjibouti, epile biso na propre. Moyen te, moyen te. Balesoto, Baswaziland, bapays moko lokola quartier epile biso. Bambongo ezokɔta na bawenze, wenze Matete ekɔtaka combien? Mais kɔta bababa ya Matete, omona ndenge makambo ebeba. Lobi kaka lobi naleki na wenza Ngaba, mawa, mabulu. Yango nalobi, est ce que biloko wana tout faut ezaka hôtel de ville, balabala Kianza, soki omoni yango okoboya, ondire bombe ekweyaki kweyaki. Biloko ya bourgmestre oza wapi? Toli epete. Yaya, mpe yo na mawa. Basoda bakengelaka bango na bapolicier, tala salaire place okolela. L'état azobanga commerçant. Bozopesa basoda prime na miso ya bato nyonso mpo botyola. Or prime ya l'état te eza 10 $, bapia na kobata mpo bango nde baza kilo ya pays. Boyeba valeur ya bapolicier na basoda, bokomona pays kokende mbango. Basakanaka na badéfenseur te. Ata oza ataka otyaka bi, bakangelaka bino na nsima bango. Soki bataka bakandi nde badéfenseur te, équipe ekopola. Gardien abamima meilleur, faut défenseur akanga makasi mpo bi ekota te. Badéfenseur, basoda na bapolicier, naloba na bino mateya yango, balingi bateya bino nini? Alors, fidèles téléspectateurs, boza vraiment ya kosepela parce que tozolanda toli ya pete avec le pasteur John, parce que tozobeta vraiment lisolo ya mboka. Guerre d'agression oyo nde tozobunda yango na Rwanda, ezosala biso mpasi. Barwandais nde bazoagresse biso, ezosala bien te. Tout le monde n'est pas content, malgré bamosusu baprofite na guerre oyo mpe baonginda bazali. Ndeko na nga, toloba yango, toloba yana makambo mosusu. Fotalaka yaya, tosaka eloko mpe na soni ya likambo. Omoni soni soki ezangi yo, mawa trop. Likambo ya pays tozoba eza intérêt général. Ya likambo ngai nazwa te, yolela bar moko te. Elinga motu moko apanza, baninga bazanga mbongo. Jamais moto akozala na mbongo akota na ekala, atalaka ye moko asombaka, baninga basombaka te. Bar ekosila ele elengi. Bar ebonga kokota, ozomela, baninga mpe baa pembeni. Ata baza na makoki lokola yo te, mais bar etondi, ezopesa ki kilo. Sala ata boye, kokabola population. Basupermarché nyonso ya bango miyibi, batike biso bawenzo. Ata na elanga todindaka bapotopoto. Omona pena na bana makambo oyo sérieux. Yaya, tala, toyaka makasi mpo tobelaka te. Biloko toliaka na kotambola ebalani te. Na période toza, tokoma totambola makolo te na capitale lokola bato mo baza wayawaya. Makolo mingi bato baotambola, balingi na bango transport eza. Bazonga na so na mati, tokoma kuna ka embouteillage, nazongi makolo. Tiki pa pamba. Makambo ezali awa. L'état aza lokola papa bana. Soki balali projet, alobi moto azwelaka bango mama na pa na papa. Soki tolali, tokoma tongo, ah, ndeni bazokende boye po tosala nzela ekende boye, tosala nini, ocomprendre? Po tokende masina oyo, tala, eza calcul na osukisa awa. Eza calcul ya boye. Bofandi, bobandi calcul comment bato bakotondisaka ville na ntongo ezalaka embouteillage wana. Leta, population ayebi te. Leta bandi baide mpo tosilisa likambo embouteillage, tosala nini? Oyo balingi mboka so batin banzela kala, bakabinda, barwaka nini, bani tosu tosundola, tosala tout vite fezo ezonga, parce que mabe na bango, bakomona libulu batiki, bazozela okoma monene, bakota likambo ya 2 millions po ekende obima 100 000, bayi ba million 900 000, batonga bandako. Babamba jamais place moko moke bate babambi. Namoni kaka na gare ebukanaki moke, efana motu moko agangeli bango nde babambi, ekomi mwa bien mpona kosalaka yango partout. Ndeko, pourquoi bosundola Kongo boye? Yaka nde libulu manzengele ezwaka succès seri moko. Libulu manzengele, libulu manzengele, libulu manzengele, libulu manzengele, ntango bazelango solution nde oko. Nalobi toloba ngo na maseki, mais bato nde baosouffrir, population. Population ezosubir bakao bandimaki te. Tozala ata na ka ya nzala, loko bafutaka biso bien te, tobina tokende olukela biso moko mapa selo courage. Mais kokangela baninga moyen kokende mpo bakóma na kozongaka retard mpo bakunda bakata baninga machete, eza pays. Bokoya boye, embouteillage, libulu eza po kame moko te, eleka mbango na libulu, motele kokweya. Il faut azela ntango azozela, zeli zeli, baye ebele, ekoma embouteillage na bato ya lokoso alingi aleka pa ekangi nzela. Mais bazomona bango moko baza bakopanza bino, bango baleki, batie bino ngambo, mais bazolia mbongo ya pays. Okozanga mayele ti wapi? Vraiment eza mawa mpo na koloba kaka nani wana yaka na trois goudron bobamba, mais ezangi. Natunaka ti lelo nini ezosenga mpo kimia eya na mboka. En tout cas, chef de l'État, soki oyokaka, zwa badécision makasi mpo mboka eza na nzela. Congolais aza traumatisé na nyonso. Bato bazotia Kongo na prière, naboyi te, mais boza à côté. Bogêner mpo na pays te, bogêner nde mpo na bato. Oza nde prière ke oyo azolinga Kongo esimba te aku akufa. Te, prière na bino fe ezala bongo na Bible esalama. Israel alinga Nzambe koleka bino, batanga partout na Bible. Tala bitumba ya Israel, amoni ke trop c'est trop na Palestine, toke na bitu na bitumba. Lelo bakomobondela ye, papa ti tika, mais ayeba Nzambe koleka bi bino. Boye nsima bozwi Nzambe kaka lelo awa, baye na bitumba, ale to prie ogénéré Rwanda, bongi minduki ebotoko na yebo mpo ekende bitumba yango moko sa bokende. Nzambe apambola. Merci beaucoup. Ayoki nga, ayoki. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs, surtout pasteur John, parce que omoni liteya oyo eza pete makasi, toli moko ya pete qu'on doit comprendre facilement pour to évoluer la vie. Mais je crois qu'il y a tellement de sujets oyo toko progresser peut toko continuer na pasteur John prochainement, parce qu'il y a vraiment vraiment beaucoup plus de sujets oyo tobeta lisolo. Eza surtout mingi mingi susu taux de mortalité, hein, na bajeune na Kinshasa. Tobeta lisolo nango, pourquoi bajeune bango mokufa mingi na ville province ya Kinshasa. Tobeta lisolo wana prochainement. Fidèles téléspectateurs, une fois de plus, bosabonner moi na mwa wana, cliquez, abonne-toi directement, okozwa toutes les notifications ya José Lokamba TV, ekozala bien. Toza 19 000 k eya moke, tobakama, tobakama, tobakama. Partager, partager, tinda balien mpe baninga, ekozala bien mingi. On se retrouve prochainement avec le même plaisir. Au revoir.